Ozofula ya mokrimi krimi bwakisa ye eyaya nga shubido apekisa nga kaka kofinga apekisa nga matumboli te en tout cas soki nakofula ya mokrimi krimi na matumboli yaya seke naza à fond nakotyela yango mpenza eh? Nakotyela yango fondation natongi bamire likolo na tie na plafond mpo na oh, soki ezo yaya eloko nga bapekisa nga kaka kofinga koswana me koseka na kotumbola wana bapekisa nga te wana bapekisa nga te oyo eza très important eza que moto oyo booloba Karine ofule boyoka ndenge olela te je suis traumatisé je suis traumatisé la Chine me traumatise naza na bana nga ya ya bit eza bongo traumatisation mwa lokolo kaka boye tititititi bit eza eh excès ya traumatisation yaya okende ovanda no na kati ya kasho po kuna telefone ekota te traumatisation ezala te mosi longtemps ozalaka na ngilingili na ndako te tokota sans kotoke sans to sonner on est déjà dans ta maison non ma chérie rassure-toi que bracelet na bracelet on va t'accompagner tu ne seras pas seule hein? na bracelet wana yaya na lokolo ozala nango yo moko mais na vie sexuelle ete vie sex vie nini vie réseau yango na biso mabe eh na mabe se na mabe olimbisa omoni na vie na mabe te voilà na vie sexuelle babi nalobi mabe te moto moko akoma olobi mabe te olobi bien karine omoni na vie sexuelle vie ya réseaux sociaux ma sœur on est avec toi tokoti ko yo moko na bracelet no na ndako mais na réseaux sociaux on va pas sonner on va pas toquer on est déjà dans ta maison donc elakisi ki, ki pleut ou ki neige soki mpe courant na ngai esote yaya tala niveau nosala live na torche me na ndenge mabe te eh, bandeko tokita tomata la chine tosola entre nous boyebi ke totraumatise mokrimi krimi apie nga mawa eh. lobi batindeli nga video akomofinga tala ndenge obebi donc ndenge bango bacriminel bongo amona ya kobeba sante nyonso na choko na odegage na miso ya bacriminel eza flou hey. Eh. Ya juge yango asali bino boye ndeni yango so omoni moto asi aleki liboso ya juge misu ne emona esu bien te boyebi makambo afingi nga tala ndenge obebi maboko ekomi yo mwindu yaya na tya choko na sukola mpe basani na mai ya moto c'est normal maboko eyinda mais je ne pense pas que eyindi eza nde miso ya bracelet oza traumatise na juge omoni bino bato omoni misu no ndenge otoka mpona juge alati ye robe wana yango ozokanisa ke nayindi nayindi te yaya mokolo balongolo bracelet omona ke nayindi nanga te mwindo ozomona eza filtre soki natie filtre mosusu choko na ngai eza toujours en place e ya robe ya juge esali yo mabe ekomi so ya aveugle nanu bracelet olati te sikoyo ndenge olata on lelo c'est qu'à partir alobi mambo eza makambo mambo eza mabe eh. yo ndenge okoma aveugle boye yo okosala pondu sauce eh. batikeli mpe pondu lamba na bracelet okozwa huile otie okalingi tomate na matungulu osopi na pondu eh. oyo okanisa otyaka madesu mais je te rappelle même na tyaka madesu batyaka tomate te po yo okomi na idée faut tosurveille yo ata na olamba po ndenge yoka robe ya juge ekomisi yo aveugle yo okomi omonaka etioko na ngai ezosimba te yo lobi ofingi ngai na yo ya kobeba yaya ngai moto nazotakataka boye ngai moto naza ngebu ngebu yaya ta mpende yaya eh mbala epekisa nga nabosani ke belle famille baotala eh nde nalakisi mpende mpo nasala mabe eh mwasi ya moto nakolakisa mpende te omeza na kati ya courante eh Isaac kaba kaba mabe te mabe te merci la chaîne toujours na taka bi mabe te eza juste ke mokrimi krimi. Ah, mais yo okufi miso avant ebosi kozo na ndenge tookende na obo ere bokoti na kasho kuna bakangeli yo seke kuna se mpo baninga bakomaka aveugle na molili ya kasho. Yo na batia ata bracelet te, yo komomona deyeke na ye obeba miso no ezolakisa oke ngai ayindi te. Nao nayindi te, mafuta eza eh. Na provision ya pâte. Et puis je te rappelle, na toa na hiver, donc ata nasali 2 jours na pakoli mafuta te, hiver ezovandisa po si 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 si. Donc maboko na ngai oyo ozolobaka eta maboko nde nde ekomi omoi nde ekomi oyo yaya nafandaka na poto. Pour ton information, ngai atya atioko na sukolaka basali na mai ya moto, eh? Yango omoni mwa ba un peu de kento, mais na réalité ya maboko kitoko. Ozo eloko etindi ofinga maboko na nga, traumatisme ma bracelet. Et moi je te comprends, ma chérie, je te comprends. Oza traumatisé bracelet. Lelo mardi, lelo mokolo ya basango ya malamu e, mais j'ai pitié, naokeli yo mawa mpo traumatisme no ebandi avant. Normalement baninga bazala so avai na bracelet ata mwa ba 6 mois nde motu ekoma obeba. Yo nanu kutu balatisi yo te, 24 heures avant balatisi yo bracelet, yo omoni ngai ya koyinda. Yaya, eboso osala na 3 jours, c'est que yo omona tampon na poso na nga ebongo ka une semaine. Yaya, okomomona nga mwasi mobali. Nga aza yanga ka féminin. Quelle que soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Donc elakisi namata nakita, ata omoni nga na kati mabeli na ozalaka mwasi. Yango nayebi so na français: quelque soit la durée de la nuit, le soleil apparaîtra. Na lingala elakisi ke ata na kati kovo na ozalaka mwasi. Nde na interpréter lo makambo nalobi na français mpo yo nazomona lire bracelet oyo mambo mosusu na lingala oyo bando oyokano bien te, mpo yo ganga ede ya traumatisme 24 heures avant bracelet te, 48 heures banda 20, 48 heures. Siko na ngai naloba nini ya mokrimi krimi, ya mokrimi krimi abi o ngana yo. Est-ce so ozwa appel ya Didi Stone e ya mokrimi krimi? Tika mwana wana, aa na ye mwa moke, me ngai na ye totulaka na biso. A mibali baboya biso na baréseaux sociaux, bavoice na bino, bavoice na ngai na ye emataka ekita. Ya tikela biso etula national na biso. Aa na bilamba na ebele na babuta ebele, nga mpe na succès ebele. Ngai na ye tolela mibali. Yaya, nini yango olingi kaka batya bavoice ya ngai na ye? Olingi batya bavoice na nga ndenge nalela na Orléans ya ye mpe batya ndenge akende etikini babwakisi ye? Yaya, tika mwana wana, aza na avenir ebele. Koluka te la Chine ematisa ngai na ye na bato bayoka biso. Yaya, Didi Stone ozokumisela nga oyo wapi te? Nga amoni la Chine, bozwa bavoice na nga nde nalela na Orléans, bolingo na ya ye mpe ndenge azolela mobali. Je crois qu'on on arrête ici parce que tu n'as pas même le respect de gens, parce que moi je suis quitté en Europe pour venir là-bas et les jours là tu m'as dit qu'on va aller au restaurant, mais tu mens comme tu respires. Yaya, nga alela na lingala, ya lela en français, nyonso komona okolela. Ye tika mwana na ngai na ye totulako, toyebana na biso kaka, bato bayebi biso, mibali balingana na bango biso te. Tika ngai na Didi tovanda. Yo mpo ozwa mwa mokrimi krimi na yo, couple ya bakrimi krimi. Ye tika ngai na ye ko likambo nini yango olingi mokili eyebake ngai na ye totula? Nini yango? Nga kutu na ye ya mokolo, ye aza na bebe. Nini yango olingi obimisa baétranger bayoka ndenge alelela ya mibali? Oh, kozala motema mabe boye te, kozala na motema wana te. Eza te so yo baolati so bracelet, il faut bebisa mpe réputation ya Didi Stone. Non, papa Didi Stone osepela te. Oh. Eza te soki yo vino eza pourri, bana bakola na foyer, osepela na ndenge mpe papa badidi Stone asundola bango mpo avanda na mwa mosala. Non, mpo anini? Tika mwana ana vanda. Oh yaya, donc yo bracelet no oki oprotéger ata te moto alingaka yo, soi-disant moto abengaki obomba ete mpo nga okoki banda okumisela na Didi Stone banda loti lobi. Yaya, nga akufela papa, ye aza na papa na bomoi, papa wanga na ye mpo avanda na boyi. Donc epai na nga Didi Stone lipapa kaka naomona kaka fille moko boye malchanceuse, aka na babuta ebele, badudune ebele, ape na tai ne ya maneke. Nga na nga libumu, tala nga mushashino. Yaya, tala nga, omoi libumu na nga naa na mushashino, ye aza ventre plat, me nga na ye tootula mpo nga mpe jusque là na shubido abalinga te nanu bamakangu. Donc nga na ye tovivre nao na bamakangu, d'accord? Nga na mushashino na nga Didistone na ventre plat mais nga na ye nous vivons même vie. Ya zala na respect libumu na nga mushashino hein. Tala. Zala na respect oyo mushashino d'accord? Zala na vandelo boye na bassin malgré libumu na nga. Eh, tela nga fille ya bracelet oh kanjaku yo. Zala na bomba ka poso mpo na belle famille. Eh. Ya Didi, Didi sono yo ozokumisela nga oh wapi nga bapekisa nga kofinga mais quand même bapekisa nga te na expliquer yo. Je vais t'expliquer. Didi sono ozokumisela nga oh wapi fia ventre plat. Fia ventre plat nga na mushashino na nge ekweya nga boye nga na ye totula. Toaka na ba fiancé ya obatama na ba coin mire. Balia biso bambanga so babomi mwinda. Officiellement boye moto oyo omona mama ya biso aza te. Didi Stone oyo azwa biye alongwe France ake kini babwakisi ye likolo ya restaurant azongi mpe na suka leli oyo nga okumisela nga oyo nga na ye tokonte babelle famille na misapi ya maboko ya eti na makolo eh soki Didi Stone ayaki malonga papa na ye nga atala na mwana nga Didi na Cindy na vana na bana nga ma préféré asundola ba Didi Stone avanda na mwana mosala Cindy donc ma chérie Il y a rien, c'est maïs. Eh, mpenda ngai ningana te. Eh? Il y a rien, c'est Yaya, eningani. Bota na bien nzambe na nga. Et puis clé. Diana. Il y a rien, c'est maïs. C'est bon, eningani hein? Oui. Eh, oyo aza jaloux na nga obi non. Eh, ya nga na bwaki boye. C'est maïs. Dozo nini yango nalobi eloo te nao naswani te tosolola. Dozo nini bokomela nga tozosolola. Là on est en train de parler. Hein? La Chine. Lelo elala te boyela nga voice na nga oyo na ndako lela na Orléans. Boya na voice ya Didi Stone tozonga nga na Didi na miniature. Nga pe via miniature. Oh, c'est ma vie. C'est ma vie. Bozongisa biso na nga na Didi tomata no nde tolelaka. Nga nde nalela mabe na miyoyo basangisa na mai ya miso. Eh, nga pe naamta ba vertige, naamta ba palpa eh. Yango soki moto auti Afrique sika oza na maîtrise te. Tala nga vertige. Ah, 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 ah. Na na place okende te. Obengana ngai te. Ah, ah, ah. Hey! Dans ma, wana peau na ngai tant qu'africain, dans ma peau d'européen. Aujourd'hui, là, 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 on fait comment? Là, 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 on fait comment? Là, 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 on sikoyo Didi Stone basundolaki na mokanda na ta ya mannequin na ebela babuti na badudu na aza nango na kimwana kofi likolo nango azotula ah yaya ye nanga ata daida ko abimiseli biso garçon moko ya meti garçon moko mpe abokolala ya kobatama obi je vais voir tes parents mbala liboso yango na jibe na chemise ya liputa mpo mwana nalatisi ye uniforme yo oyelanga didi mokolo nyo olatisa kofi uniforme eh? Kofi moto akoma kotambola ne mokili mobimba na mwa mosala na place amema didi na business class aprefere atambola na boyi eh, oyo akumisela moto oyo batala mwana na boyi moto aprefere boyi yo moko elakisa te ke spirituellement problème eza spirituellement meme na miso ya kibomoto te bolingo ya zaire tala yango na miso ya molimo omonake yaya malédiction eh? Condamnation etalaka mokanda te, etalaka emataka avion te, efutaka go pass te, etiaka carburant te, ekolanda yo. Donc tika Didi Stone asuba lala. Eh? Tika penza Didi Stone asuba alala. Yo kanisi so oyeli nga Didi Stone na obanga tuna mama Didi Stone apesa osango na ngai. Yo ozoyela nga mwana. Tuna nde mama asumba Didi Stone. Tuna ye sango na ngai na ba 2019. Nini nasala ye? Au moins moto abota Didi Stone amema ye 9 mois. Oh, mais sola na ye. Soki Didi abengi yo mbala oyo lisusu, ya baolati yo bracelet, so abengi yo allo? Mokrimi krimi, bracelet yango ezoswa, oyebisi ye non, ça ne fait pas mal. Après yo welisa maloba, oyebisi ye eh, Didi, tu peux me passer ta mère? Allo maman de Didi, est-ce que okebisa na 2019 otatolaka kofimba ata mpo ya nini? Nabengaka mpe mwana mwasi yango alobaka nini? Eh. Oh. Didi ya mwana ko tika mwana. Tika mwana, d'accord? So olingi oyeba sango na nga tuna mama asumba ye. D'accord ma chérie. La ezalaki kaka mpona ye biso. Moto ozolinga otyela biso. Yo kalo yaka na loyenge ti. Obwakaka choisi matata na kofinga choisi na kofinga bed. Bakabela yo kaka 500. Phew. Hey, aya na loyenge Bernadette Masengu na kofinga. Na kofinga bato nyonso abwakaka yaya bapesa ye kaka 500. Eloko ya pema ebimi mopepe 500 1 2 3 4 5 yaya nga abwakaka babosa solo olingi otya monoko bakangisi yo mbanga na mbongo bazwi mpe ya mbongo babeti yo na monoko boye pa ferme ta gueule okangi ochange maloba wana lobi nango oye eh, choisi matata aza mpe bosa bato nyonso na obwakela nkono abi hey, 1 0 Eh, abeda chou. Oh, yo yaki na loyenga mwana libata liko aloso. Tala ndenge osilami lokola nzinzi na verre ya lotoko ya mpaka na coin. Bebi nde nzinzi asilamaka na verre ya lotoko. So mpaka omela lotoko nzinzi akoti na loyenge. Mpaka omona ete mpaka komela lotoko nyonso nzinzi apatipati na kati ya lotoko ti akufi atikali na se na verre ere lotoko esili ozonga kaka nzinzi eh? Eh, nde bongo na dimno lokola nzinzi na verre ya mpaka lotoko na coin Ma chérie Eh nzambe sans bracelet osi okomi boye bongo na bracelet yango mpe tokomona mpe ya biso eh. Yaya tozosere ba ceinture nga kuna na ceinture te yaya ta deya bilo na olata tozosere deja mushashino po ceinture no oyo faut modèle baolatela o bracelet biso mpe tozosere ceinture tala nga na sere mushashino kola eh, mushashino ekota Eh, lelo ekozala somo la chine bolukelanga ba voice na nga nakenda kolela bolingo na orléans bolukelanga ba voice ya didi stone nde babwakisaki ye na kini ma judith love la chine toujours na attaque bolukelanga ba voice ya didi stone ndenge famille ya joueur ana baboyaki ye mpo aza impoli lokwa ngai ya na ye nga aza yaya to mama makango ex makango apa nabosani na ngai naloba mabe nini fimoza Voice na ye nde famille ya joueur wana babenganaka ye mpona ki impolitesse na ndenge akendeki Kinshasa koluka le tsunami. Hey, yaya tsunami aza na ye fiansa mwana lina boutique yo oki otya libaya yo okanisi babuti na yo okanisi babuti wana olataka ebele ebele na badudu elengisa le tsunami yaya le tsunami atali na mwana ya, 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 ya lina boutique na baboot international le tsunami abwakisi ye balaki ye restaurant ti amifuteli biye azongi poto ayosala voice na poto baninga bazalaka ta so okendaka wawa eh? okoloba ke lokola garçon wana abwakisi nga na bete kara ye akoka te aka na voice. Eh, qu'est-ce que je voulais dire? À la base, tu n'as pas de respect pour les gens, donc tu ne considères pas les gens, parce que d'autres fois, quand tu m'avais menti qu'il fallait qu'on parte au restaurant, on n'est pas parti au restaurant, tu m'as dit que tu as fait l'accident. Et toi, tu as toujours des raisons, t'as toujours... Donc, tu planifies bien tout ce que tu vas mentir. Parce que, à la base, on se vit une fois. Tu n'as pas même pitié que ça fait déjà 6 mois ou 9 mois que tu me fais tourner, que tu me dis toujours des mensonges. Et je me suis dit, je prends mon billet pour te voir à Kin. Tu dis, genre, t'as fait ton accident, tu étais à l'hôpital. Mais au contraire, on t'a vu sur Snap. Tu étais avec ton ex-copine. Et je voulais te dire qu'on arrête ici. Parce que j'ai l'impression que t'as pas même de respect pour les gens, t'as pas de considération. Oh, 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 oh. Hey! Milelo na milelo, eh. Milelo na milelo, mama. Eh. Yeah, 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 yeah. Oh, hey, hey. Milelo na milelo michuna mi otika dirista la mau. Aye, ye nalelaka na kombo na yo Simombongo. Nalelaka wa Lorenzo. Hey. Love, love, hey. Love, yeah, yeah. Love, hey. Yaya, nasali alto, soprano, na ténor. Na mélanger trois bords. Pendant la je suis pas ta copine. Eh, yo ozoyelanga moto aza na baparfum ebele na babuta ebele bapona mwa mosala ke ye eh? Moto oyo papa naza mvima azanga moto abenga papa. Oh, lukelanga moto moko baza na badefo te, plein de qualité nde akoki odika. Mais soki kaka biso na biso yaya, surtout na communauté oyo, moto nyonso pa oyo nyonso otya odenda na odendise. Oh. Eh! Ah, bracelet! Mais des fois je te comprends, hein, eza stress à bracelet. Des fois je comprends qu'ils appellent stress à bracelet, donc ça fait comme ça. Ça fait du fois mal à la tête. Bon. Eh, Nzambe. Nana ma naolinga nalobelo, mais eh, etanke mutu naokelo na mawa nano eh, bracelet. Bato nyonso babengi eh? Bato Karini, eh, Karini tika mama bapapa nayoki conseil na bino na osa rando te, na ofinga te. Oyo nga na oya koseka koseka nde na oya oseka koseka nde bopesela nga yango conseil te, mpo so ezalaki nga mpe bange baseka lokola mpe eza nga te. Yaya, koseka nde, kofinga na ofinga te, koswana na oswana te, mpo belle famille na nga baotala. Namoni ozolela shubidu eh? Obimisa mobali yaya mpo nakango kaka lokuta, mpo nakango lokuta. Ta nanu stress ya bracelet komo okosi so oyo nga napesa o défi okobimisa mobali te. Yaya, bimisa biso video oyo opesa nga défi na année na date. Eza biso ezaka ya 2026 te. E yaya, ozobanga bracelet nze munduki, ozobanga bracelet nze fin du monde. E bondo oganga makasi bongo, donc wana moto amachacha mpo wana nyonso ya bavertige obanga. Okomi otya mobali, tya loboko yaya. Yo tyaka mibali yake natyela bino mibali ya pambapamba ti nde nazwi ya malonga boye. Oyo Fally ayemba oyo nazwi mokrima krima, oyo nazwi incroyable sourire na ye ya pamba. Mais soki atali nga, bateto etelemi ti baokanisa Karine asali chirurgie. Ya nasali chirurgie te, nanga na mokanda te, eya juste sourire ya pamba. Mais soki atali nga, bateton nanga nanga na mokanda te. Soki oyo Karine ose mabe, nase mabele te yaya, eza kovivre en paix. Omoni, soki oza na paix, eh? Misuni nyonso nzoto ezozonga en place, miku ezozonga, misise ezongi na place na yango. Soki olingi bamibali mwa bapamba pamba na ndo olinga kala nde baoya, miso ekoti yo, okomi na bacerne Gael. Bamibali ya bastress wana na ndo olinga kala, bacerne na elongi. Omona mikuwa awa na kingo, omona awa nyonso ekoti. Sikoyo nakomi na mobali moko opianga kimia, vie na ngai ekoma kaka kado. Tala nde nasaleli filtre o iPhone ese boyoka ngai na sango nasombi iPhone. Ngai naka kaka na baSamsung, mais sourire na ye ya pamba abina koma na iPhone. Naolobani sourire na ye ya pamba. Nasala nanga chirurgie te, ata bassin nyonso naobimisa yaya nakatisi nanga libumu te. Yango nakomi na bassin boye te. Kimia yaya, kimia eleki nyonso. Criminel tiyo misapi ya maboko ezokoma makasi na elongi ezokubo, eza excès, excès kotambola na biloko ya kokozokisaka bato, excès koyiba, excès elela, excès komona bajuge, excès ya bracelet. Nga nakóma na niveau ya bracelet te. Casier judiciaire na nga très propre. Naa na nga na mokanda te, me naa na mobali na nga atia nga kimia. Ayelani nga bomengo te ya poto to bomengo Afriki te, kimia kaka nde bateto ezotelema. Namoni yo okomi na koswanisa bateto na nga. Non, ma chérie, yo mpo yo osalisa mabele ti, hein? Yo mpo osalisa mabele siko ndeni yo kutu mabele osalisa teto etali na se na nga mutu na bota yaya. Elakisi ke elakisi, oh. Mpo nakende mosika te, ti ozokanisa kosalisa mabele nde etemisaka mabele. Nakende mosika te, yo moko osalisa mabele. Grâce Mbizi mbwa Paris mpe asalisa mabele. Kende koluka moto alibele ne. So yo okanisi ke so osalisi mabele nde moto alibele kotelema, lokola bakosi yo ke soki basali yo chirurgie nde moto alibele etelemaka. Ma chérie, so oza na solution te, viens, je vais t'aider. Moto alibele etelema o naturellement wana mama mwana obota, eh? Mais moto ezo kaka na katikati ya temps waka moto ya temps, Yaka napesa secret, secret ya kotelemisa mabele na 200 euro. Opienga 200 euro, napesi yo secret ya kotelemisa libele obovandi e, naturel, eh? Yo moko na ndako, sans chirurgie, sa bakata yo, sa basimba yo. Koperdre vie na yo te mpo na libele yaya. Gladys Monza, ma petite sœur, boni winner opoli to gagné. Secret kotelemisa moto ya libele 200 euro. Pesanga 200 euro, oye nayebisi yo cha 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 chau. E komeko ya to mami naa na 150, nga naa na 180 na chinoise. Bima mosika na nga, mosika na nga. Solde, nazosoldele bino kotelemisa mabele na 200. Soki kaka janvier esili, après ezongi normal 350. Boprofite na solde, profite na solde. Telemisa moto libele na 200 euro. Napeso secret, napeso olanda te na love. Eza nde technique ngoya o otelemisa moto alibele, technique ngoya o kokende chirurgie te. Naza na technique ngoya o libele ezonga mosuni. Naza nde na technique ngoya o e yaya. Bafia chirurgie bozwi palpa, bafia chirurgie bozozwa vertige ya ndeni. Yo ti ozolonga na se chirurgie, yo mona tolo wana mabele ya chirurgie, me mbuma etala na se. Camarade no Grâce Mbizi bwana ye kuna na France akata chirurgie, me tala moto ya libele ya ye kuta ebatama na se. Donc Grâce Mbizi mpe ya moto ya libele nde akoma libele bo azwi libele, agumbi, agumbi, azwi moto akotisi awa. Yebi ke Grâce Mbizi te atambolaka, akotisaka nde moto ya libele boye, akotisi na ye. Ko bozwi vertige oyo asali chirurgie yaya. Chirurgie yango kanisi eza pete. Yo kanisi chirurgie ezaka olali, olamuki, oke bakati yo libumu. Bato bakata bango mabele, tomona nde mabele yaka na cicatrice ani bakotonga ti, Okanisi yaka pete nde bino bosinya bato nyonso. Biso toa bacomplexe banzoto na biso ntina niveau wana te. Na nsima ya makolo x na nga bokomolelela na moto ya libele e baadversaire bokoza faible boye ndeni. Donc ozolelela tête tête nyonyo, la tête du nyonyo qui vous fait pleurer. Donc soki bomoni la tête. Non bomoni épaule, genou, pied te, la tête. Tignognon. Vous plaire Jacques. Mais pourquoi? Pourquoi? Eh, yaya nalingi na ngai te komotala tete na ngai mingi bayebisa ngai ozala moto ya misapi mokolo mosusu oyo osoteli ngai na tolo e e mbadi katuka satana nalingi na ngai te ngai na mokristu elenge ya mwinda naza elenge ya mwinda mpo yo mwa mwasi ozotala nga moninga mwasi ti oki oyebaki teton na nga eza très haut o teton na ye eza là-haut en haut là-bas eh! Yaya nasalaka na nga bajana te ya papa na mama na baninga basi So olingi otala nga, tala nga na elongi, tala nga awa ti awa ti awa ti eya kolula yanga awa ti awa eya kosepela na nga awa ti awa e chance kutu baotya bracelet mpo yo sans bracelet oki okutana na nga na concert affaire ofini nga bo e yaya chance ozala te na concert. Bon, ere osisi kolula libele, okomi yo tya liboko ya mobali na panza yaya naa na mobali moko ya très bonne qualité déjà. So ozomona ngai kaka komona nga pamba, ça veut tout dire. Ya Gisele Moseka Kabelo, ya na nga ya Gisele Moseka Kabelo na Paris. Ma chérie, so ozoluka mobali na nga, tala ye na elongi na nga. Otya ata foto ya mobali na panza libala, yaya komona kaka kimia na nango, komona kaka nde tioko ezotosa, komona nde nakomi na bassin, ça te dit pas que j'ai un monsieur. Maintenant, je ne sors plus avec des garçons, ma chérie, je sors avec un monsieur. Tu sais qu'on appelle monsieur, il y a la différence entre garçon et monsieur, il y a la différence, d'accord? Là, la barre est très haut. Barre barre ya likolo makasi. So azalaki mobali moko apamba pamba, mbede ya na tieli bino ekala, mbede ya na tia ata loboko, mais juste tellement que barre ya likolo makasi, aza garçon te, c'est un monsieur. So oza na mposa omona monsieur, bavrai monsieur bamona bonjour à voile. Au moins jour omona na yati robe abise mpo nga na muta poitrine, nga na muta poitrine. Na mariage na nga na kolata robe abise kokufa te. Et puis nga na olata voile avant balongolo bracelet, je te promets, avant balongolo bracelet, omona nga na voile abise. Je vais te donner l'occasion, mais il faut avoir la patience. Ce que je peux te demander là, juste la patience. Barbarita Mukul Kelian, ma mère. Hey, yango nani alali te? Bafana ngai nayebi ke bino kuna na États-Unis bolali, yo na mboka yango na botungisa bino ti nazomona na bacommentaire olali te. Yaya mokrima krima eloko na osengo ata bracelet wana estresso makasi, komela poison to kufa. Soki oza na balcon kuna likolo, ozotala na se, komibwaka nao na fenêtre te. Zala na patience, omona Shubidu en vie. Zala na mpo yo mbala liboso omoni ata na photo, ata na video, ozala na veste. So ebeyeli yo Shubidu mo oyo alati t-shirt, alati chemise, ye oyo bakosi. En tout cas, je vais te donner l'occasion. Na obakiselo 5 ans vie po ye so omoni ye, omoni, omonaki juge, okomi aveugle te. Ere oki osamba, omoni juge, okomi aveugle, okomi o Karini, tala ndenge obebi, tala ndenge misapi ya maboko ebebi yo. Wana eza mpo omonaki vertige ya juge. Sikoyo j'imagine vertige mokolo omona Shubidu. Non, sengoka ozala na maîtrise, zala na deux personnes basimbo, parce que tu peux pas imaginer. Nayebi kozala na ondima te, okoki oyeba te ke ah, mpo eya elo mwana obeta bino ya awa. Tala awa yaya, il faut ozala na banerfs solide pour résister ya ah mbalo koka nga mbalo ata prédote na nga ni photo ni video. Hey, oyo naosala bino na coulisse, omoi na réseaux sociaux oyo ebele bobima we bokende sango na nga mabe. Avant kolo TikTok akanga eloko ya pa pamboyo. Prédot, ni photo ni vidéo. Coutumier, ni photo ni vidéo. Photographe okanga ba vidéo ka photographe na nga. Ye mto filmer. Eloko epostame eza te. Na opesa bino occasion. 2 semaines avant mariage religieux, na panzi sikoyo invitation. Bozala na 2 semaines na ba live par jour. 9 live, 9 live, 9 live fois 14. Ti tokoma jour à église, vous imaginez. Par jour, soki bosali 10 live na reporter mariage. Par jour, on a droit 9. Soki bosali pe 8 ou 7 na reporter, na se ya 9 te. Wana eza mibeko nganga na nga apesi nga. Bon, mona Choubidou soki déjà prédot, dot eleki. Totikali na 2 semaines na salle. Et puis wana ekozala mpe après dot eleki, dot eleki, civil eleki. Bino bise kaka ya voile na kati, mabele na katikati boye, tswa omoi nde bakataka boye. Bino bokomona Shubidu na veste nga deya na kati, na kati bise boye tia, mpo nga na obala na bise na afi ya tetonte. Oui, yo mokolo omona Shubidu alati veste, omona na pasteur Moïse Mbiya opambola biso nde eza première fois vino omona Shubidu. Ce que je peux te demander, je sais que bona besoin boyeba aza pembe to mwindu, molai, mokuse, aza ndenge nini te, aka motu. Mais ah yaya, donc osengo mingi te, juste patience. Est-ce que tu peux patienter un peu? Zala na patience, omoni aelima te, aexistera mpenza. Déjà komona nga, ça veut dire que, hein? Donc calme-toi, apaise-toi, mela mai ya pio. Si Dieu nous fait grâce, 2026 esila te, omona ye comme ça. So yo moko omonika elongi ne, yo moko ocomprendre ke ndenge olobi yo libala nyonso kobala na koboma ere, omone ocomprendre ke te, ya na mabala oboma na ya oboma te. Ma chérie, naa na belle famille moko nanu ko pied sur terre. Oyebi elakisi nini pied sur terre? Eya na français, na lingala elakisi mwana moke abetaka mbonda mikolo babinaka. Naza na belle famille moko nerf soudé na niveau omoi. Nerf soudé na lingala elakisi mokolo tonga botoli tonga. Okotonga na nini, yaya? Naoloba na makambo nga mo nazo interpréter na bandeli pied sur terre. Mwana moke abetaka mbunda mokolo abi. Belle famille na ngai, nerf solide. Mokolo tonga botoli tonga, okotonga na nini? Nalobelo esu nini? Pesa adage mosusu na interprétele yo. Donc elakisi eza libala moko ya lehoho na lehaha te. Ato ana poto ti t'imagine soki bato bakomi na niveau ya dot, basali civil bango moko kutu, so basali civil bakosenga divorce, ezwa bao 10 ans. Sikoyo soki naomona eloko lokwa yo olali olamuki na libala onga na kosalela civil, nalateli voile, yo olali olamuki oyo na oboma ngo. Ma chérie, okosi. Obomaki na bafamille moko ya bapamba pamba, mibali ya pa pamba. Oboma ya libala moko na ndo obala bagarçon. Là maintenant, c'est un monsieur, d'accord? Ah, un bon monsieur mpenza ya bonne qualité. Donc patience, je te demande pas beaucoup de choses, juste patience, patience. Naobimisa na ngai ozobakala mingi te, naobimisa inutile bientôt là. Nzambe apesaka vie bientôt là. Olule na telefone na live oyo olobi ofingi, me omonake osala ba live moko boye, eh, eh, yaya, eh, libala moko mundele abalisi bino na mbila. Pasteur Moïse amati avion aye kobénir. Yaya, oloba neti nini na libala bongo? Yebisanga eloko oyo ofinga eboma libala. Injure yango ya nini oyo ka boloba wana? Bokoti bilo ya sika baplay ye. Je t'informe, ma belle famille baza très bien préparée. Yango na biso ba nerfs solide. Na lingala elakisi mokolo tonga botoli tongo otonga na nini. Donc ma chérie, yebela hein. Yeba place otya lokolo. La la la, on fait comment? Eh, eh, inda kaka eh. Eyinda kaka page na nga motema. Muluba Delix. Lobi nayaki na Kanishu madame. Atindeli yo 200. Abi na peso na maboko. Soki olingi namona elongi na yo te yaya. Na na PayPal te mbongo no yango oyo ya cadeau. Kanishu apiaki yo. Alobi fo na peso na maboko. Po bino ba page polemique bolekisaka bolingi kotia bato na ba miniature bino mo bobomba bilongi. Soit oye kozwa soit na lie paypal eya te cash eh eh yaya paypal eza te nga na oya France soki ozalaka na France oyebisi nga soki ozalaka na Belgique tobimi na arma tokutani na Bruxelles soki mpe ozalaka na Londres natindeli Blandine Omari soki oza na Kini leki na nga Tania Mokonzi aza na Kini kote nyonso oza na Hollande ya mami ngeni aza soki oza na Italie Zosiane Mondele azokende kuna ba, yo efo topeso na maboko main à main bouche à bouche l'œil à l'œil po trop c'est trop na bino ba page polémique trop c'est trop trop c'est trop fo topesa na maboko tomono mpo mokolo ye mpo komeka wana o page polémique momikuti mpe tomatisi yo mpe na miniature oui oui oui, oui. Tokomi na bino bongo eh. Il faut yo ozwa mbongo na maboko mpo nde biso tobangaka yo mpo komobanga biso oyebaka so omeki topiblie yo omeki tobimisi elongi no eh, yaya tovandaka na bino me bokoma osala kaka bolekelaka biso kaka bolekelaka te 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 zie a zie ne a ne yaya ka nde solde eza boye oyebi 200 oyo neti nga nakota na nga primac pamba pamba oyebi 200 oyo naa na combien de pyjama 19 euro 19 euro ma chérie naa na 5 pyjama natikali mpe esusu natikali mpe na 5 euro nabimi nango non non eh 19 oh, di, mama e naa na 10 pyjama natikali na 10 euro 10 pyjama mama yaya nazo calculer bien ben oui 200 pyjama mo 19 euro 10 yo moko raisonner na na 10 oyebi na 10 pyjama ana otika na 10 euro oyebi 10 pyjama na olata na combien de live so omoni olakisa elongi te Raison nini opiaka Michou? Yo moko okomela na commentaire Henrietta azwela nga cadeau Kanisho abi o 200 ya muluba. Condition. Tomona na boye madame tapie condition. Tosani. Madame moto apesi condition. Na mpiyako ya janvier so oboyi. Fimo oza koseka te omoni ba muluba oyo na ba eyinda kaka ba, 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 ba news ya mboka ba bato moko bafoza bango likolo moko na kati moko libanda mpo toyebaka te baza basi mibali bazalaka mwindu to baza pembe na kati na bango metise aza ozomona mpe nde tozotula boomona mpe bana bango mibali bakobala biso me babatama na bango na nsima bapage ebike bakotula ebele totula na réseau sociaux mibali na biso baka na nsima bapage polémique bobatamelaka neti nini eloko nini obatami oka onga coach légendaire ya babota na kombo coach légendaire omona banda atiela biso profil ya blé yaya osomona mutu couleur ne eza blé mibimisa on ne sait jamais nana baleki ya basi na famille na belle famille nanga mpe nana basemeki nanga bacélibataire tokoki mpe kosolola neti ero ti bobatama bongo tokoza ata na babana deya ba 3 3 na bapage polémique yana Na bata nioso nga na lexi na ba mibali moko ya pamba pamba. Na nde nazalaka gentil na ba page oyo. Mbede ya moko alinga nga to ata na bana 3 na Henrietta ça fait 4. O adopter no Henrietta po ana tata te mama te papa bo shubidu. Na obeta masolo ya quand j'étais hein, air wana reculer derrière. Ti lelo ti na na mwana moko. Soki tobi totala bien Chimène Mayala Mayalos. Ba page oyo pe baza parmi. Bosala biso mabe sans que boyeba. Eh? Bosala biso mabe sans que boyeba. Jour mutakala Gigi ebimaka. Christelle Fernandez ayebisa nga hey! Ya Gigi oyo tolala na biso na ye na matanga papa nza so na ye baye na nga aza na ye na makambo nyonso kitoko bombe tosala na biso na matanga. Est-ce que vous imaginez comment on souffre? Soki toyebaka ero eh, toza na bana 4 nayebisa Christelle camarade na nga courage wabi ah yaya soki nayebaki mpe eke ya Gigi nzoto ne yaka boye na matanga papa nsana toanda olala na biso nga na ozwa eka yaya tiktok me tosala sala na biso me tala ça fait combien d'années que papa wana akufi oh Christelle a regretta nzoto ya Gigi. Christelle, elle a pleuré devant moi, elle a pleuré. Donc ça veut dire que eya na makambo mosusu ata tobi toloba te na oloba mais bosala biso mabe bomibimisa toyebana tosolola toya bacongolais toya bandeko toza bandeko esengo na bino bozomona baninga bazotula moninga azolata leo bracelet na soif mobali epai ye mpe epai me bino bapage boza na bobatami kaka na nsima mpo na matière ya matière bokende onti wapi boye tobota bana bana baleki matière. Venez, on va accoucher, on élève les enfants. Venez, on va faire la famille. Tosangana tosala libota. Isaac baka bakoseka te yo mposa parmi. Nalongoli mutu te à part kaka bapage ya bazozo nde nalongoli. Mais bapage polémique nyonso esalaka mosala bien, vous êtes concerné. Natanga kombono natanga kombono te. Même Kin 24, deux fois tu me fais mal Kin 24. Tu me fais trop mal sans le savoir. Lelo so na décidé naloba mpo lelo eza mokolo ya basango malamu baotya mokrimi-krimi bracelet. Il y a des jours comme ça. Na préféré nayebisa bino mpasi ya motema na biso bafille. Il y a des jours comme ça. Des jours comme ça arrivent. D'accord. En une journée, olamuki sans bracelet mokolala nango. Il y a des jours comme ça. D'accord. Merci. Je comprends ma page polémique. Ma message na ngai eza bien capté. Message eleki. Nazongi na banda koloba nini? Mokrimi krimi. Abi na bota na 40 ans. Ya yo bosani. Nga 2025 nayaki na 56 ans. 2026 na novembre le 6 na okokisa 57 ans. Ma chérie, je préfère encore nabota na kimpaka nabokola mwana nga nga mo nde nabundanaka na ye ke nabota trop jeune neti yo bana bakwea na bakola na bafamille d'accueil bakola na bafoyer. En tout cas naza mère, naza moto ya motu, mais naza irresponsable pas jusqu'à ce niveau. Naza irresponsable te ya baniveau ya bongo ke namemi zemi na nga 9 mois eke okola na famille d'accueil. C'est pas moi. Je préfère bana na bavanda na mabumu ntina okokisa 50 ans na na makoki obokola bango. D'accord, ata papa bango akimi nayebi ke mwana nga olia omoi nde nalamuki etongo mpo na mwana nga naki otiki na masomo na lingala elakisi na classe, na français à l'école, na kiswahili mina anja kumutu mu masomo. Ocomprendre? Donc papa zala zala te nga mo nayebi ke chaque 6 heures 6h50 na debout. Tala mapa mwana yanga yango oyo nga alia baguette oyo mwana nga nalongolelaki oyo nyonso nde na ekole balongolaka par jour akendaka na 5 tartine natieli ye nitela nitela yango eza kuna arma bimai nango. D'accord, eh, donc je préfère ndenge nabota na 50 aboye nga mo nayebi ke eh, mapa esili il faut ya mwana ezala ya lobi na ntongo classe. Je préfère nde nabota na 50 ans nayebi ke eh, mwana na ekole balinga ata amela amema miliki amema sucré te ka mai. Je préfère nga mo nayebi ke ata na mpiaka me bamai ezanga te na ndako mpo mwana nga na ekole amemaka mai mapa na bafruit. Nayebi ke na ndako nanga bitabe ekoki kozanga te mpo mwana ifo amema bitabe moko na classe. So amemi bitabe te, ifo amema baraisin. So amemi te, ifo nasalele mandarine natiele na mwa bola mokie. Je préfère oleke nabota na age ya 19 ans na age ya 15 ans mpo mondele abotolanga mwana. Nde bana no bakola na bafamille te, baya otyelanga mwana misapi. Yaya mundele ya obebisela nga mwana, mwana ya okomela nga likaya na age ya 13 ans te. Yaya, je préfère nabota na 50 nga mona bundana na ye na ngolo ya Nzambe, eh? Je préfère so naolala, nalali na mwana nga affection, nayebisi: "Je t'aime, ma fille, je t'aime, maman." Eleki nyonso, yaya. Nakokotya mutu te, nayeba place mwana nga alali te, mpo mundele oyo baopesa bokoelanga mwana, nayebi te so aza ndoki, nayebi te so aza moto ya bascience, nayebi te so oyo baoleselanga mwana nini ere na butu, bato nyonso balali, nayebi te so mwana nga alali. Oyo baobanda osali na kati ya ndako wana mindele, nayebi te. Mboka oyo toya makambo ebele ya na préféré ka nde ndako na ngai ezanga chauffage, nalala na mwana ngai, toyambani: "Je t'aime, ma fille, je t'aime, maman." Omoni esengo na nga: "Je t'aime, maman." Na 50 ans na nga nabundanaka na ye. Soki naza occupé na seul moto alala na mwana nga, c'est ma mère, parce que nayebi ke kuna kuta kolala na prière likolo koleka te epa na nga. Donc ti natambolaka, nake bafrance, nake biyenga, nake baconcert, nakende yango na kimia mpenza. Donc lokwa moto aomela mai ya pio no.